Thank you.
Solo bandeko mingi bazalaki na kosa baya na misika oyo kasi pasi ya nzoto ndio uti koyoka bandeko mingi pe bazalaki na kosa baya na misika oyo nzambe ya mawa bakangami na misika ya ndenge na ndenge papa mobikisi mosusu wazalite bopelesi yo papa biso pe toye na misika oyo papa ya solo tozali komimona ete tokoki kasi papa mingi kati na biso awa papa papa bazali kozela nde ngonga po ete bakoka komela bakisi yo oyebisi biso ete nzoto ya maladi ekosalaka te ya solo na ntango ya kala papa na 1910 na 21 yo na mbano ya sanda olobaki ete maladi ya ndenge na ndenge eya na mokili misusu ezwi yo lelo okokoma na pokwa te okufi ya solo papa soki mbangu yo olobaki yango kasi nzambe na biso biso tozali na ekimelo mosusu te kobelesa yo lokola nzambe moto okolobaka mpe nzambe moto okolongolaka nzambe na biso tosengi epai na yo papa okoka kolongolela biso likambo oyo pamba te tomoni ete mayoyo olobaki nde mokolo mwa lelo papa nini oyo tomoni te na mokili nini oyo ezali kokambwisa biso lisusu oyo tomoni te nzambe na biso papa simoki yango papa longolela biso mayemanso tuma azali kotungisa biso ya solo papa lelo tozali kokontinue kaka fete na biso ya le 12 octobre tozali na mwa oyo yo tata molimo mosantu okufaki mpe yo tata molimo mosantu obotami na yerusalemi nzambe na biso nini toloba mpe mokolo mwa lelo papa omoni bana na yo oyo bandimi ya solo na centre d'accueil yo papa lyangenda ntango nyonso bandaki koloba ete nzela oyo olandi ata ozalaki moto ya mayele ndenge nini me ntango olandi nzela oyo okoti na lingomba ya tata molimo mosantu nde bakobenga yo zoba papa ya solo bana na yo mpasi na bango ebandi nde lelo nzambe na biso elike na biso ete yo okobatela bango okokomisa bango ndenge ezali mawa na yo nzambe na biso mingi mpe papa ya solo bayebaki nanu yo te ndenge tokoyembaka na mokanda ya bomoi ete nazalaki mobulu nayebaki yo te kasi lelo nayebi yo nzambe na biso bana na yo mingi bayebi yo balingi korejoindre lisusu nzela oyo papa bongisila bango bana na yo mpe mingi papa basalaki mbeba bakweyaki papa lelo bakotelema po ete barejoindre chemin oyo ya solo papa mfuma mbanza yo ozali koyebisa biso na yerusalemi ete mondimi ya malamu oyo akokweyaka kofandaka te ma kolamukaka kolandaka baninga mbala moko nzambe na biso osalisa biso ndenge ezali mawa na yo ya solo nzambe na biso nini susu toloba kimia na yo kaka tosengi kimia na yo tosengi eyingela kati na biso na kombo ya bino basato tata mwana mpe tata molimo mosantu osentaka manso Mokili, ekondingisanga
Nzambe wa biso, nzambe wa biso, nzambe wa biso, tokumisio. Totondi yo papa na bolingo pe mabwana yo laksi katina biso susu mokolo yo. Papa yo tanise ditongo, omonisi biso susu moyi. Elika ezala kite pamba tete olala ki, tuzaki bakufi. Na mawana yo pe na makasi na yo papa, tokomi na isika oyo. Nene tolo baliboso na nzambe. Yo zali solo nzambe, okela kibiso, na lolenge na yo, pe obengi biso bana na yo. Papa, to ye liboso na yo na esika oyo, ko banda ya programi na biso papa yo yo ki mabonde ya ndenge na ndenge. Oyo pe silei ko sengama, na tango to siko la muka, papa ti tango yo yibi yango. Na bisika nyonso kati na mokili mobimba, oyo ezali koleka pe siko leka papa yo yibi na kombo na yo. Elika na biso ete papa, yo fungoli porte na yo ya bon moye. Po eto yo ka biso bana na yo, pe yo koka kopesa biso yano, pamba te toye na pasi. Nzambe wa biso na tango to ye awa, osili ko ye ba posa ya moko na moko. Pamba te yo osili ko bongisa biso papa mokolo yo, pe yo meni biso nzoto pe milimo na biso ye na bisika oyo. Na tina moko ete to sala posa na yo nzambe. Ya mwana papa to singe pa na yo. O kitisa yambo, oyo nyonso ya mabeza li katina biso. O latisa biso, ngoto na yo na tina ete, to zwa mayele, to zwa makasi, o ezani katina biso, to yo ka mongongo na yo, pambate ya mwone to koluka kwa na se ya tango. Papa na tango to siko sanga na awa, o yo kindenge siko senga mwana. Papa ezali mokolo monene pona biso, pe mokolo ya isengo, pamba te to ye to kumisa yo nzambe, kasi oye kolanda sima, ete to bongami to sala ba seremoni ya ndenge na ndenge, ete to koka kokumisa mokolo ndenge koki na kati na mosala na yo, papa to senge to yo zana biso elongo, nyonso to kosala papa ezala na kombo na yo, otika te moko abima pamba na esika oyo. Pamba te yo bakolelelaka yo papa, yo kopesaka bango eloko mosusu te kasi kopesaka bango lobiko. Papa toye tozali ya kokoka te, makasi ezangi biso na molimo. Pamba, papa toleli epai na yo kokisa biso. Pesa biso ezali kozanga, tozala mokuse na yo nzambe. Elikya na biso papa tokoka kolonga, yangwana na tango oyo, tokolelaka mpona bapasi ya maladi, bapasi ya milimo. Bapasi ya ndenge na mokili papa, topesi yo mokili te, pamba te yo moko kelaki yango, oyebi ndenge ozali kotambusa yango, pe oyebi oyo ezangi, elikya na biso ezali kakete yo, okosalela biso ndenge ezali posa na yo, pe biso tokoka kolanda yo, pamba te tozali babongi. Papa, zala liboso na biso, zala katikati na biso, oyo ebongisi yo nzambe nde tozali kolelela. Sengola biso na okati na mokili mobimba. Na kati na sanzo monene papa, ata na kati na sanzo yo botamaki, ata na kati na sanzo papa, oko wakotea susu kimia, kati na mokili pamba teko lela peko somi mwendeki. Makile zali botanga, tala pasi soto na kontina ya Afrika, papa Afrika zali na pasi. Papa, to kanisa diete, soto wakina kimia. Toko yoka yango mosika kasinde ezali na makolo na biso ya mwana papa kuposa na biso te. Nyonso ezangi biso tokopesa yango na maboko na yo. Mosala no monene yo zali kosala na mokili ezali po biso tozwa lobiko, tozwa lisusu kimia na kati na ekeke oyo ya mine. Papa kuposa na biso te. Tozali kosenga mawa na yo, tozali kolela tango nyonso po ete mawa na yo pakolakisa yango. Ata na likambo moko oyo bana na yo ya solo bazali kosalela yo, papa kobosa na biso te po pambola biso, pe opesa biso ezali kozanga. Mayemanso toye kosala na esiko papa, tosengi ete oza liboso na biso. Bana na yo bakoyambama na kati na lingomba na yo, oyo babungaki to ba oyo bayeko. Mona nzela oyo ya lobiko, papa baya bata molongo, elongo na bana na yo deja osi otabi lembo. Po ete biso nyonso tozali boke, po ete mokolo mwasuka papa, tokoka solo kozwa esika na bokonzi na yo. Kanisela kontina nyonso ya mokili, na kati na 5 kontina ya mokili, papa tosengi ete yozala esika nyonso.
papa si andenge na ndenge papa ezali asikobosa na moko te oyo nzambe obongisi yango tozali kotalela kembo ezala na kati na Yerusalemi epai yo vandi mosala monene oyo ozali kosala papa tosingi makasi na nzoto na yo tika ete papa opesa yango makasi kanisela biso pamba te toyebi ete na molimo oyo ozali nao nzambe kasi na nzoto papa mokumbi ezali na yo monene kanisela mpe bakonseye kanisela bakontina misato ya congo oyo otiaki elembo mpo ete mokili mobima eya eyeba ete baponami na yo papa bazali na esika wana mama telemi liboso ya kote papa topesi na maboko na yo na ntango oyo ete nyonso ya koloba ezala oyo nzambe osili kobomisela biso na mokolo oyo lata ye mpe pesa ye likambo na ye pamba te ye bazali koluka ndenge biso nyonso tozali koluka ebandeli mpe suka ya programe na esi tata mwa molimo santo singa ya manso mpasi bakembela inama wataleka Yo,
yode nzambe biso nde tokolakisa mokili kende yo nzambe mokili mobimba tozali kobongisa nkamba mpo baye esika ya yo nzambe biso bakimbangiste mokolo bakotika kotanga exode papa pasi na biso nde yango wana nde bafelo nyonso oyo ekokoma lisolo lobi ezalaki boye papa pasi na biso nde yango oyo tika bongo wana oyo ya libanga oyo tokoka kososola exode te mibeko soki totiki kaka oyo yo ezali kopekisa biso bafleo nyonso oyo biso nde tokosala ndenge ezalaki bamama na biso batata na biso bamama mikala bapapa johni bakotuna boza kobikisa bo mpona nani na nguya nini ya yo molio mosantu mokili mpe ezwi kimia papa liteya mosusu ezali te na kati ya biso bakimbangisi kososola kaka maloba na yo ndenge toyembi awa na nzembo ya suka mwana mama asengi papa sangisa nyonso ekoma bouquet de fleur liboso na yo oyo tozali kosenga papa na mawa na yo kokisela biso yango na kombo ya tata ya mwana mpe tatele mosanto amen. Beniza sona ma mukeba wa vuruzi Beniza lwafake kolowa wa Yesu wa vuruzi Ngungezulu seivo vango watwanzambise sala awa yo kora kosala yango ndenge ezali momesano na kombo misato ya bule tata mwana mpe molio mosanto amen. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ses commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison. Quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits-enfants, car les anges au ciel regardent en tout temps la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est aux cieux veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui accueillera l'un de ses petits-enfants me reçoit. On lui amena les petits-enfants afin qu'il leur imposa les mains et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent et Jésus dit, laissez les petits-enfants et ne les empêchez pas de venir à moi car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent. Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur afin qu'il le bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour eux, élevés dans la pratique des commandements du Seigneur. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu
de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation, Père mon nom, de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-le dans l'harmonie en étant pour lui des exemples par les actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever ces enfants, cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Acceptez-vous cela? Oui. Papa Makumbu, je te reçois dans l'église de Jésus-Christ, le Sauveur et le Bon Berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ces dons bénis et sacrés que tu as accordés à ses parents. Aide-le afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours les imitateurs et les disciples du Christ. Protège-les de tout mal, garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ, ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour lui. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soit avec nous au siècle des siècles. Amen. Bye.
kolembate tango iso pona kukumbisa yo pambate monene na yo pema wana yo mazali tango iso komona na kati na biso bikilamu na yo tala batata pe ba mama selo ba utibisika bana na bino to bana na yo ba bandi katina ya kolokota lumea oyo oyo ekosala kala mosala kati na lingomba yo tata tobengi yo lisusu po ete okoka kopambola yango pe lisusu tosengi na yo ete opambola baye nyonso bapesi pe baye oyo bapesi te po ete mikolo mikoya na bato oyo bakoki te bakoka kozwa makoki ya kopesa pe baye oyo bapesi bakoka kozala lisusu na makoki ya kopesa yango tata merci pambola pambola mbongo oyo pe pambola biso bato na kongo misato ya bule tata mwana pe molio mosan amen. Papa Simo Kimbao, ngana za la simple estrema. Yo mongo yaka, otele mana makolo nangai, olo mana mungo nangai, ote ya biso yonso, na biso bandimi akala, na bandimi olelo baponi njela o ya lobiko, papa kota abayi ya mabango. Nenge mongo pena ba oyo, basosoli, patunga kisima, kwa kutunga nakake, kwa ina yo tata na biso. Yaka, ipandili ya program kito kusilisa, tosengi yoyo za nabiso, na kongwa tata, mwana, pe tata mulimo santo. Amen. Kwa kimbangiste, na kanji, toye makandenge pe pale zoebe za koyema. Patata nabiso na tango wazala, kina lelobo, yusoto kena nkamba, butu butu koyema, kosanzo la, koyembe la mzame nabiso. Yango wana, biso pe, toyema ki, toyema ka. Nengi bango ba yema, kata mwazako bima na bongufu na bango,
David y a Yemagi 73. Asaf y a 12. Ora y a 11. Salomon y a Yemagi Bale. Moïse y a du Mongo. Atal y a du Mongo. 23 ans, j'ai 150. Parce que 150, on a 100 et Yemagi Bale. 50 et Yemagi Bale. Déjà, c'est comme ça qu'on a David. Il y a un piso. Bien que nous baratons, on a toujours la photocopie. Nous avons toujours la photocopie. T'es là, ma cabouille, ça va faire la table en Israël. Alors, nous avons dit que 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 Madame, les années se sont menées par la Nini, par la Oyo, la Police, la Yakitongo, Baba Nana, Yamwana, la Tatan, la Maison, la Maison, la Gracias.
Luka komisho matumokana oyo, oyami ya kolo Yesu,
Toka di ka, na kasi kito na mo ede ko ye, mo na mo yamunga ato